Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote na bino bandeko balandi na biso ya Congo Tek Tek, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote mingi. Bozwa mbote na monoko ya mama Jose Mujinga oyo bomesana kolanda mikolo nyonso. Napesi mbote na mama Christine Madimbo wa kwetu, mwasi kitoko. Napesi yo mbote mingi mama. Nabosanaka te kopesa yo mbote na ngai epai yaya na yo. Zwa mbote mingi mwasi kitoko wa kwetu. Napesi mbote na Aime Voka ba dollar, mwasi oyo atonda mbongo, mwasi oyo alukaka mbongo mpe azalaka na yango mpe asakanaka na yango. Mbote mingi mama, nabosanaka bino te kopesa bino bambote mingi bisika nyonso bozwami. Nazoleka mbangu mbangu na émission oyo ya lelo, nayeli bino na lisolo ya kitoko mpo tosolola yango. Ezotala bamama na bana mingimingi, ezoconcerne mama na bana basi, ba jeune fille na bamama. Tozomona mingimingi bamama bazozwa temps ya koconseiller bana basi te. Bana basi baza makambo elengi mpenza mpenza te à travers bamama. Lelo yango nabongisi lisolo oyo mpo topartage na bino, bino mpe boyoka yango, bino mpe bosunga ngai na oyo ngai nakoyebisa bino. Tozomona mwana mwasi akoki kozwa fiancé. Fiancé wana babundi awa, fiancé alobi: "Ngai nazokende Poto, soki nakomi kuna nakozonga na ya kobala yo." Oyo wana akei Poto, akei kuna, akei kobala. Oyo atiki ye akomi ata na ba 8 ans, 7 ans, azozela kaka baopportunité ezomona na mibali mosusu. Ezomona o te, nazozela kaka mobali na ngai aza na Poto. O wana kuna alobi o baréalité toye komona awa, biso mpe toyebi yango te, toyokaka kaka na monoko na bino, akomi na mwasi mosusu. Tolatala awa mpe bana mosusu, fiancé azali, aza na makoki te, awumisi mwana bato 5 ans, akomi na famille nyonso mibale bayebi ye, epai bamwasi bayebi ye, epai na bango bayebi ye. Kobala babalaka te, ata kokanga lopango ya pamba oyo ezalaka te. Mwana mwasi soki azwi mwa mobali, mwa mbali wana akolanda ti epa bamobali wana: "Tika mwasi na ngai oboyi na boye." Mwasi wana abali ye pe te. Tala mwana mwasi, baparent mpe bazozelaka babala mpe mwana. Mwana nyonso ya mwasi akoba kobala ye, eza esengo ya baparent. Ekokoma na libala te, akomi kobundisa baoyo bazoya na nzela ya malamu mpo babala mwana wana. Mwa mbali wana akokobundisaka bango kuna, baza na bazemi, bazobota na makango wana, bazobota bana, bamosusu bazobwaka, bamosusu bazomela bakisi. Mwana mwasi akauki kifiancé wana, bazobalana te, ezoumela. Tozomona makambo wana mingi mingi, surtout bino bandeko bazokende Poto, bozotika mwana bato. Yebisa ye kaka soki esimbi te te: "Mama, aluka nzela na yo mosusu, ngai awa nakomi na mwasi mosusu." Oza kaka oyo te, akoya, oyo akoya mosusu, okotika ntina mwana oyo akoya, akoya, boyaka kozwa te. Ekomi kaka ndenge wana, bana basi bavandi awo mingi kaka na bapromesse na bapromesse. Tozomona makambo wana mingi. Lelo nakolobela bana mibali te, nakolobela bana mibali mpo bango nde bazosala makambo wana. Lisolo nango nalobeli wana ezalaki mwa moke mpo tokɔta na likambo oyo na ememeli bino lelo. Bolanda ngai bien. Toyambi garçon moko aye, aza elenge, aza mwana moke, akutanaki na libaku oyo. Akei na famille moko mpo abala mwana mwasi. Mwana mwasi wana aza na fiancé na ye, basi bawumeli 7 ans. Ntango aye, ye aye mpenza na makanisi kaka ya kobala. Bayambi ye, alobi: "Ngai na ye mpo nabala fille oyo, naza na makambo ya bafiancé te te, nazobala na normal." Ntango aye, bayambi ye bien pa famille wana, basepeli, abala. Oyo mpe fiancé na ye koto oyo azoyebisa ye kaka: "Ngai nde nakobala yo, mama." Ekomi na 7 ans, balobi te, wana te, faut bala mobali oyo amonani. Mwana mwasi aye kolinga, aye kobala jeune garçon wana. Ntango abali ye, bakei, bakomi kovivre ensemble. Na kovivre ensemble wana, mwana mwasi azwi zemi ya liboso. Zemi wana ekomi na 4 mois, zemi elongwe. Aye kowumela, aye kozwa zemi mosusu, ekomi na 2 mois. Mokolo mosusu mwana mwasi nzoka atika fiance wana te, basololaka kaka, akendaka kaka. Mwana mobali ayaka kaka, bakutani na mwasi na ye, abengi ye naza kote boye, bakei bamonani, me akomi na ndako ya libala. Bandeko, libala eza eloko moko, en tout cas eza eloko moko barespectaka yango. Meme ezala bapesi mbongo, ezala bapesi mbongo te, ntango bozovivre ensemble, bokomi na bana, il faut kaka korespecte. Tokomoni ke libala ezosimba te, eza kenzaki batie singa na kingo te, yo moko ozwi kaka mokano, olobi non, ngai naboyi yo. Soki omoni ezosimba te, olongwe ke kosala babetise na ndako ya muntu. Muntu aye anore yo na ndako na bino, apesi mama bilamba, apesi ntaba, apesi makambo nyonso, masanga. Tala moma ya lelo, fete esalami, famille mibale nyonso esepeli, bayambi yo na esengo. Oza kaka na buzoba na fiance oyo mama ali ata eloko moko te, mama ameli ata mai te, muntu wana azonyokola oka pamba kaka na maloba. Lokola emission mosusu bolandi ngai, nayebisi bino ke mwana mwasi ayokaka mingi, me amonaka na nsima. Mwana mobali amonaka liboso, ayokaka nsima. Mwana mwasi asi ayoki kaka mayoka masolo wana, ngaza na baya na poto boye na boye, azolanda kaka garçon wana, me ye akomi na ndako ya libala, basi bawumeli inane esi ekoki. Mwana mobali wana na bacourage azokenda kaka na ndako wana. Mwana mwasi mpe azoyamba ye, balambi biloko, balie, basali babetise na bango, akei. Bato oyo bamonanaka, oyo batalaka makambo ya bato, ere moko batalaka eza mabe, ere moko ezalaka malamu. Baye koyebisa mwana mobali, balobi: "Eh papa, mwana mobali moko ayaka awa awa, tomonaka ye kaka bazalaka na mwasi na yo kaka na ndako mikolo nyonso, bakotaka na ndako, me tomonaka eza mpenza bien te. Ayebisaka biso ke aza yaya na ye. Yo oyebi ye?" Mwa mobali alobi: "Nayebi bayaya na ye, me o wana nayebi ye te, na namoni ye te." Balobi: "Fo kaka mokolo mosusu okata mosala, oya kotala likambo. Biso mpe tozomona ezosala mpasi. Ozolisa mwana mwasi kitoko, oza mpe mobali kitoko, me tozomona garçon wana aza on dirait mobali na ye." Mwana mobali alobi: "Ah." Esali ye mwa mpasi. Alobi: "Lelo il faut nakata likambo oyo." Aye, avandi quelque part kaka na momesano ndenge baterrasse ezali, avandi wana, ameli mwa bière na ye. Bato bazoya, bayebisi ye: "Tomoni garçon wana ye, tomoni balambi biloko, balie." Bazoyebisa ye kaka, mwana moko ayebisa ye: "Tonton, tomoni bakoti sikoyo na ndako." Mwana mobali aye, bakoti na ndako, bakomi na 10 minutes na ndako. Mwana mobali aye, atoke porte mbala moko, akoti. Bango bakangi ndako te, batiki mwa espace lokola bato bazosolola, me basi bakomi na chambre. Mwana mobali ntango akoti kaka na chambre, akuti mwasi na ye na garçon wana na mbeto na ye. Vraiment, mbeto mpenza eza mpenza sacré mpo na bato mibale, me mbeto ekomi oyo aye kolala. Bamama, bana basi baza na soni ata moke te. Mwana mobali ntango atali, ayebisi kaka mwana mobali wana, alobi: "Bonjour tonton." Mwana mobali wana nzoto nyonso elembi. Garçon abimi, avandi na salon na ye, azwi télécommande, akomi kotala TV. Ntango azotala télévision, bango kuna makambo nyonso ekatani. Mobali akomi kokengela, atala boye, garçon azotalaka TV. Mwana mobali atala boye, garçon azotala TV. Aye kobima na salon wana, bandeko balandi, lokola arme, mbango moko akwei na porte, alamuki mbango. Mwasi atikali na chambre. Garçon asali lokola eloko moko te oyo ye amoni. Ayebisi mwasi, alobi: "Ah, esili te, oya kosalelanga malala o ngai na ye nango." Mwana mobali ami mwana mwasi abimi, alobi: "Zo malala wana asalela ngai, nalia." Mwana mwasi azolenga na mbeli wana po asala malala. Ata balobi oza na courage ndenge nini, oza lokola ndoki. Ere wana akati malala wana, apesi mwana mobali. Ye mpe ayebisi: "Elia mpe ete o te, na kolia te." Esili, bakoti na ndako, balali. Garçon atuni ata likambo moko te, ata lokola amoni eloko te. Ntango balali, na ntongo ayebisi ye: "Mbongo oyo lelo nalingi nalia mayebo oyo basangisaka na mwamba, oyo basalaka ya bato ya biso, ya bana na biso ya Bandundu wana." Mwana mwasi atikali, atiki mbongo kaka place wana, azwi bilamba na ye nyonso, akangi na valise ye wana, na valise epai na bango. Oh, mama alobi: "Oh, likambo nini oyo?" "Te, ngai na ye kaka nazosala mikolo." Papa ayebi oyo, ayebi na ye. Mobali aye na butu wana, akota porte, atuna, bayebisi ye mwasi na yo abimi na valise, asimbi mbongo te, asimbi eloko te, akei ndenge wana. Mwana mobali akangi porte, alandi mwasi ti epai na bango. Ntango akomi kuna, mama ayambi ye: "Tatu ndenge kasi mwasi otindelanga?" Alobi: "Mama, natikeli ye mbongo alambelanga biloko, alambi te. Mpo na nini ayawa te? Aye awa mpo na nini?" Balobi: "Kasi yo olobi awa o ngai nakozonga na ngai te." Mama alobi: "Oh, okozonga te mpo na nini?" "O oh, mama, ngai nakozonga na ngai te, ngai nakozonga te." Mwana mwasi abandi kolela. Mobali alobi: "Ngai nabeti yo o te, toswani o te, sikoyo okozonga mpo na nini? Okozonga te mpo na nini?" "O ngai nakozonga na ngai te mpo akende koboma ngai." Bato balobi: "Ah, papa, likambo ezali, botuna ye. Mama, ngai na ye toza na likambo te, tosololi bien. Mbongo yango oyo ngai natikeli ye, kutu napesi ye commande alambela ngai mayebo. Sikoyo ye ayawa, aye kosala nini?" Bandeko balandi, babeti yo te, bagangeli yo mpe te, me lisumu etikalaka kaka lisumu. Lisumu ya Yakobo, bakangi yo, eleki ata kindoki, okotonda. Mwana mwasi, bandeko bayeba ya ye na ye, balobi: "Oh, telema, kende ko ngai na ngai te." Oh, bato bamoni ekomi grave. Mobali avandi kaka, azotala ye na motema, ayebi eloko wana. Balobi: "Papa, soki likambo ezali?" Alobi: "Mama, likambo soki ezali, ngai na koloba te. Mwasi na ngai nabali mwana moke, natikeli ye nde ayikimi boye. Likambo nini? Boswani na bavazengo o te?" Mama abengi mwana mwasi, mama neti biso bamama. Alobi: "Mama, likambo nini oyo okimi?" "O mama, omoni mwa mobali wana oyo fiancé na nga wana, alandi nga kuna, ye aye kokuta biso na ye, yani aswanisi ye oyo te. Alobi no likambo, akuti bino koma." Mwana mwasi akomi kolia monoko, aye koyebisa mama na mama. Alobi: "Hey, mwana na ngai, mwana mobali oyo 7 ans, même lipapa alakomwena nasombeli yo te, kaka kobeta yo, kokenda no na banganda oyo ebimi lelo na kini awa, ezalaka na minda te, bière batie cher, bosomi molai moko wana, bozolembula kaka wana, masolo nyonso esili kaka wana. Nde mosala ekomi awa na agene oyo ekomi wana, asombi linzanza ya tomate ya agene wana, ameli yo mwana mwasi journée mobimba kaka wana, kokosa na kokosa, bapromesses na bapromesses. Mais oyo aye na nzela ya malamu, abali yo, atie yo na ndako, ekobo monene boye, osaleli nini? Sikoyo kozonga, okozonga te, mama akende koboma ngai." Ayebi oyo ayebi, alobi nini? Alobi eloko te. Mama elekeli ye, abengi papa bokilo na ye, alobi: "Papa, likambo nini oyo omoni lobi na ndako?" Alobi: "Mama, nayebi te, bovandisa ye, alobeta mpe likambo wana, ntango mosusu ngai namonaki te." Mwana mwasi avandi, akomika ntango wana akomi kolia monoko, abeti, esili. Mwana mobali aseki, alobi: "Ngai nakoki kobeta ye te, ngai nakoki kosalela ye mabe te. Namoni ke ngai nakoki te, place oyo azwaka motema na ye kimia nde asepeli nango yango. Ngai namoni ya kobeta ye koma mpo likambo wana asali kaka na volonté na ye. Mwana mobali wana akoti na ndako na ngai pamba te, akoti kaka, atamboli ti alongoli bilamba na ndako na ngai. Bongo nakobeta moto aboye, nakobeta ye mpo na nini? Ezaki posa na ye yango. Natali asilisa kaka posa na ye, nayebake tokomi mibale na kati ya ndako oyo. Nayebi te soki mokolo mwasi akozala nani." Esali soni mpenza na libota wana, soni makasi. Même bino boza na poto, boza na baleki awa, boza na famille awa, en tout cas il faut bosololaka. Kifiancé ewumelaka bongo te, makambo ezalaka na mokuse. Kifiancé ekomi 10 ans, bando okendaki poto kuna, okomi na bana mibale, misato awa, bazozela yo kaka, oza kaka na lukuta na munoko, na lukuta na munoko, eza malamu te. Oye mpe awa, oye kokuta fiancé, yo otiki, basi babali ye, yo oye lisusu, ayoki kaka ke yo oye poto, tozomona yango, abandi koya lisusu epai na bino, bokomi kokima lisusu, akomi kokima libala ya awa, akomi kolanda lisusu ya poto. Bozala mpe na soni. Mwasi ya mutu azalaka bato mibale te, ezalaka kaka mutu moko. Tala ndenge ezali, ezalaka ya place ya mutu moko kovanda, ezalaka bato mibale te. Bozala na soni. Poto wana bokendaka, soki omoni baengagement mosusu, zwa yango libela. Soki ozongi awa, kata masolo wana. Kozongela lisusu mwasi wana te. Yo oboyi ye, okoki kozwa kuna, olobi réalité ya awa awa bino boyebi te. Sikoyo ntango ozongi lisusu, oye kozongela mwasi wana. Na bino bana basi mpe, tokende epai, tozonga epai. Soki babali yo, moto oyo abali yo apesi yo honneur. Eza na bato mosusu aboti bana, babali, ata lisolo wana ebetamaka te. Mais moto oyo ayo abali yo ayebi ata nzoto na yo te, asali ata makambo ya fiançailles te, mpampa abali, mbongo na ye apesi famille, milolo, mariage esalemi, makambo esalemi. Okei kaka na buzoba wana, ozwi courage ya kokotisa mwa mbali na kati ya ndako. Bandeko balandi, tala masolo tozomona, tala makambo tozomona, eza makambo ezosalama. Bomona kaka lokola bahistoire 1 eza makambo ya solo ezosalama. Mwana mobali azolela, alobi: "En tout cas nayebi te, mais nayebi motema mwa mobali wana ezalaki nini te." Toyebi te soki alingi ozongisa mwasi wana asala ye mabe. Toyebi te ndenge mama asa amoni ke asi akimi yango na ye. Kosunga bino na lisolo oyo, tozala mpe na mobali moko, mwasi mpe moko, bazalaka eloko wana bakabulaka yango te. Bozokabula na mitu makasi na makambo bozosala ya mabe. Botika, botika. Mpo na lelo nasukeli bino awa. Napesi mbote mingi na baoyo bakolanda ngai. Tokokontinue, tolakisa mpe soro ya bana mibali, makambo bazosala. Ya lelo nasuki awa. Napesi balandi na ngai nyonso mbote bisika bozwami, mbote mingi na oyo ya bino Mama José. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.